monde des esprits basa na mission ya ko bloquer vie ya mutu ko compliquer mutu boye ba compliquer yo histoire na yo ici. Amen. Le bas mène bien. Au moment où nous sommes dans l'église, c'est un objectif pour y aller dans l'église. Tant que nous sommes dans l'église, il y a une sécurité. Surtout ça, écurie. Donc, on m'étonne là. Vous voyez, le but, surtout ça, écurie. Tu as confondu. Non. Tant que vous êtes dans l'église, il y a un objectif. Objectif na yezani. Nga il faut na pambwa. Nga il faut na soit délivrance. Ya vinanga. Mais comment on toye na église, ba zo esprit moko famille ba tili boso na ye. Abosane likambo yeli na église. Bakomi ko tindika ye. Linga. Alinga. Salaboy. Azobo le lokola yende moto azo sali biloko wana mais ba esprit. Ba esprit ba bossa ni saka mutu tina oya yele ba yena za. Musala ba intercesseur na église ça. Eza ya kusambela. Pour l'église, pe pona batu basana katina église. Mais le monde des esprits va pousser le tout. Comment on dit intercesseur baye, va pousser le baye. Va bandi maso. Maso le zandenge. Lobi bate yakini. Esia. Lobi amate yesa la kiti. Tomona ke mate yanyon so lobi zala ki tourner sérieux. Do yo kisiko. Ngana kulunga na église. Nous sommes dans le monde des esprits, nous sommes dans le tout bloqué, tout compliqué. Nous sommes dans le monde des esprits, papa. Na lote tozo ya nansela na baninga. To komi quelque part na memoninga na sa bloqué baninga bali. Azana sisi. Nation spirituellement c'est déjà un problème. Ça déjà un problème à diplôme. Spirituellement bala qui sait déjà bitumba sana ya. Albina lotin toto par des fois. Neko lotin les choses d'autres mususu zo temple na baning ngana komi pona le kanatour nanga na moni lokola na za bloqué na komi ko sima place moko na zoka lokola les avis. C'est ça mon salaire ya ba esprit. Isa pour nous compliquer. Moto avandi boy vi na yebe ko bandu ko lela. Mais moto ya zala ki boy. Nini commission. Par cause de l'esprit bache na kati ya nyama. Nyama bandi ko compliquer bino nada. Par cause de l'esprit bache na mwana zongulu. Parce que déjà esprit mabe bache na kati ya. Dengo botela ka film akiri kuso kikiri. Mwana te esprit bache na kati. Satan n'a pas pensé que l'église a utilisé l'esprit. A télémissi ma bé moko. Tango ma bé waniye. Demo ki batali balobia. Tolombe. Ba maladi mususu mona ka moto azobe. Esa maladi te. Les esprits moko batende ki liboso. Nazana musali na nzambe moko ayoko lokanga tobina tokotani na ekaka libanda asinga l'homme de Dieu kombo nanga prophète Jacob
azana 39 ans. Nazape pasteur responsable de l'église. L'église est en Kimbonda. Alobi pendant na âge il y a 24 ans, à ce qui décision ya kobala. Tango azumuka na kobala. Azui fiancé ya Yesu. Tango azui fiancé. Ba évoluer na fiancé. Ndenge saboye yeko coïncider mukolo mususu grande sœur ya fiancé na ya yekotala ye ya boli lokolo fiancé na ye akoyisami na grande sœur ya fiancé. Tango basilisi grande sœur na yato siko yo yo koyisami na c'est que kovala lisusu leki na ngate. Eh bien, yoza Myriam était. Venga Myriam était. Kana sakati. Kati pone nino salinga ko. Nasi yonde. Ngana yakinde kotala. Alibitango eloko ane yokani na famille na bango. Ayoko panza ni bala wana. Petite sœur alobi na kobala yo te. Papa alobi ni grande sœur ni petite sœur. Muta kobala yo azate aux aventures. Ayoko linga deuxième fiancé. Même acte et se répéter les sous du bosona. Ayoko linga troisième fiancé. Même acte et se répéter les sous et païna. Yasuka nde yuko mema skandale na l'église. L'église est mwangani. Ayoko linga lipasi. Lipasi wana bakokani. Croyant ki azobe mana oyo akeko be mana lipasi. Tango ekoti na l'église, fiancé ya proposaki abandi koloba yo na yo ka deja masolo na yo tala lelo osalango tie pande kona ngai bandi mo pasteur na biso za aventurier ba penser église. Tango ba penser église, pasteur abandi le fiancé kasi ka yo me dekina ye pona délivrance à vie. Soko sunginga na makambo yote na kokoya alobi banda na âge à 24 ans lelo na 39 ans makambo yekomeli 5 fois na jije bon alobi na tika nano nyonso na lokana no délivrance atoninga service à délivrance za mkoloni na mkoloni awa nazo ya lokola mukimi osalela ngana no délivrance na tuni ye olobe oyebisa nga liboska kombo na yonani kombo na nga prophète Jacob na sozomo na likambo na ezali na kombo za na makambo komele Jacob na Bible ya kozwa ya ewo yikomele soko luki délivrance a kombo te okokoye na meme libulu tosoli na ikaka waliba ayi bisinga do kilomite je eloko lebesa ya so bande de dona sali susu Jacob te abelanga ko asina ko ya peso tsiko kombo iko sala plipi sambela nsamba do kombo ni ko so likam neza likambo prière te ezali likambo ko changer kombo esprit moko eza na kata kombo na yo yango ndeza liko tinda yo na barero. Ozomona mutu azozwa kombo par rapport ya circonstance à vie. Bato mukili balingaka yete
ye moko amepesi kombo makila mabe. Aluki mbongo amoni te ye moko amepesi kombo ya bongo pasi. Makambo zoluka wana esprit moko ekokotaka na kati ya kombo wana. Lobi epanji ko compliqué. Motema mabe monaka bato mosusu basakana yango esaka ya bakombo balade. Ezana mama moko asalaka filme atournaka mingi filme Nigeria. Ya tourna kaka ba théâtre ya ba film kaka ya motema mabe. Komuna ezaka nani? Mama nani? Mama mapasi komo zoni ni mabenga kaya. Komuna ya ngwana mama mapasi. Mère wana komona ke na elongi na ye na makambo azosala ebalani. Mère Chocho. Bien-aimé dans le Seigneur, ça n'a espèce na kata bakombo ba. Deux hommes na muto azoso kombo na nga girafe. Alongwe muto akomi nyama. Ndozo kabato Bible zo benga ba homme animal. Zamba pamula bi. Na kati likambo moko lobi. Oti kota kopela. Tana zozo. Ka kote ya ekole consolata wana. Papa moko atelimusinga telema. Na telema. Papa na ngai zwa biso 2 minutes. Tokoma na ndako epa na ngai. Na chemu toka pembeni nazaki na mwana tokiti. Bana kukumba mtu kuto makulungulu na komi epa na yi makulungulu. Papa raf. Nana mwasi nanga ezobela na ndako te. Atuni bango bosambela kwa bi. Oto sambela na chapelle de 20. Ikambo ezani. Tango papa zolinga lo mama lubikanga muno ngande na solo. Papa yebisi ngande na kutana kina pasteur tikana lo banana lubikanga muno na lubingande na sana. Na si mama avula papa. Mama yebisi ngalobi. Pasteur oya sa mobala ko vandela te. Na bomi libala. Atan zamba wuti na lola. Akite na sama. Denge zabu. Ayebisinga na bala na papa woto zonga na naye. Na ko yebisa nzambo kumanga. Nazoyoka. Ikamboni. Alobike papa oyo akufelaki mwasi. Mwaso ya kufelaki baboti na yebana misa. Ngape kote na ngana kufelaki mobali. Mobali na saki na ye atikanga na bana 5. Basi 3 mibali. Mwana ngali boswaza mwasi ya mibali mwasi ya misatu. Mibali bayikolanda. Mwana na ngali boso azana zemi ya papa oyo. Ya mibale azana zemi ya papa oyo. Nga mama nazana zemi na. Ya misatu ndazwa zemi ya papa. Mwana na yepe ya liboso papa wana azana zemi ya papa. Siko bolo la ngabe bolo la papa. Na vanji nazoyo kai. Pasteur na minute ko yebisa ngadi. Na continuer na mobile abo. Na toni papa. Papa yopelo.
papa ndenge makambo ye salemeli ngai nanga nazonji mateke ngande moto na salam na tuni omelaki masanga alobi na melaki masanga te bana pe baboyaka te eza soki obengi mwana osoyoka mwana alebisi papa ndenge eza boye mama ayeba te obengela nga bana nyonso bayi na tuni bana papa na bino aforsaka bino eloko te ayimposaka biso pe te ezaka soki apropose oyoka motema moko elobi jima naye kotuna papa oza ekolo nini alobi na mulu kombo na yomboka naye okombo na nga Muntumbula na tuni oyebi signification ya Muntumbula esi nayebi te Muntumbula aza criminel baza bato moko bapesa bango kombwana baza bato moko bazalaka bakangi bato babomi babemisi motema moto bakenda yango na siyo ndenge oza boza liso na motema te par rapport ka ya kombo bapesi ayebisenga lobi papa kande ngozolo bwana naza na motema mawa te mwasi alobi soki azobetanga akobimisa ceinture abetaka nga kakota buku ye abetaka nga na nzoto te abetaka na mutu bien aimé na kati ya kombo ya moto eza na pouvoir oyo evandi boye ekomplike vi ya moto ebe zamba apambola bino na kasa eza na kombo moko babengaka chanda chanda wana aza mwana mwasi oyo alandi mibali misato soki akomi alandi mibali 5 ou bien 6 babengaka ye toujours chanda makozala sikoyo chanda simple te eza na kombo moko bapakisaka ngala musomba amen ngala musomba elingi koloba nini mwasi oyo badefa c'est ça kombo ya moyo po mwana oyo ya bala il faut passer les cérémonies likolo ya kombo na yo soki basali cérémonie te akosala libodaboda mokili toyoyo bandeko soki okoyisi bitumba ya vi na yo te okomonaki eloko moko ya malamu te eza na baesprit ovandi na kati yango mpona kokomplike vi yango evandi na kombo ya parent lelo moto mosusu akoloba nga napesi paster rafa mwana na nga akomona ye rafael mana me nga mpe naza na ndoyi na ngai ndoyi na ngai azalaki mosali na nzambe te ndoyi na ngai azalaki mpe na ndoyi na ye bitumba ya ndoyi na ngai ekokanga mpe ndoyi na ngai bitumba na ngai te me bitumba ndoyi na ngai ekolonga mpe ndoyi na ngai tokotala oye me mwana oyo ndoyi na ye aza paster ndenge nini nakokani na paster est ce que paster ndoyi na ye azalaki mpe paster bitumba ya kongo bazotangela biso verset ya liboso totelemi mpona konore liloba na nzambe toza na mokanda ya 1 Samuel chapitre 25 tozobanda na verset 23 tina verset 25 1 Samuel chapitre 25 oyo azotangela biso deja. Lorsque Abigail aperçut David, elle descendit rapidement de l'âne, tomba sur sa face en présence de David et se prosternant contre terre, puis se jetant à ses pieds. Elle dit, à moi la faute, mon Seigneur. Permets à ta servante de parler à tes oreilles et écoute les paroles de ta servante. Que mon Seigneur ne prenne pas garde à ces méchants hommes à Nabal,
car mokonzi na ngai ozolanda personne bandele verset 25 que mon Seigneur ne prenne pas garde à ces méchants hommes à Nabal. mokonzi na ngai kotala mutu mabe oyo te kombo na ye nani Nabal Car il est comme son nom. bandela Nabal Nabal, car il est comme son nom. aza lokola nini Nabal est son nom. Nabal est son nom. Il y a chez lui de la folie. kombo na ye elingi koloba ke na kati na ye eza na nini tovandi bien aimé dans le Seigneur tango David akomi quelque part amoni mwasi moko aye David aye na kanda ya kobebisa famille par rapport ya makambo oyo bayebisaki ye David alobi bameki ngai bakomona lelo nakosilisa ba moto moko te akotikala na famille ni putulu lelo akuza mwasi moko tango amoni David azoya alobi David esquisse David akiti likolo pundo akoyina makolo na David alobi kozala lokola ndeko oyo Nabal te Nabal ezali kombo na ye verset 25 yoka ndenge ezo que mon Seigneur ne prenne pas garde à ces méchants hommes bazo benga ye méchant homme nazo à Nabal car il est comme son nom. Nabal est son nom. Et il y a chez lui de la folie. Et moi, ta servante, je n'ai pas vu les gens que mon Seigneur a envoyés. Nabal a quelque chose c'est la moi soyo makambo et pas David. Ndomo na kamutu mususu ndenge zabo kwa kosela mutu likambo ezapete yo vanja we makambo esali kuna te vande taliyo tabo maso ya yokike no David azuiba po ba ya kupanza ba pesi sanga balubi oyibi mutu alobi makambo ana mwasa lubi na yebite mutu alobi makambo ana ni Nabal dake ya toni kombwa Nabal elingi koloba nini kombwa Nabal elingi koloba liboma bien aimé dans le Seigneur na mokili oyo okoki koresir te soko oyebi moto ozokangama na ye te mobali akoya kobala yo tona ye kombo na ye Zamba pamula tona kombo na ye famille ozokende kokota tuna kombo famille wana toza famille nini Nabal elingi koloba liboma na yango ndeko yazosala makambo ka lokola moto ya nini ya liboma lelo zana kombo Aminati Aminati elingi koloba Samba pombole. Sana kombo na Abigail. Abigail elingi koloba ni. Kolata kombo na sentimate. Na bonde l'église mubimba. Na kasayi soki mobali abali mwasi. Eliko libosoba tunaka epapa babukilo kombo mwasi na yo. Il y a des combos na kasai oyo bato nyonso bayebike kombo oyo ezaka na complication na vie na bango zwa na bana basi ozwi kapinga mwishi ndaya boyi
soit kambo katuma tumba eza bakombo moko soko ozwi mwasi wana otie na ndako il faut s'attendre na baproblème na vie na yo. Amen. Tumba za mwasi oyo abotama na baceremonie na expliquaki yango ntango ayaka na esprit ya destruction soki oza na mwana ntumba na ndako il faut zela kokufa ya biloko bavere kokufa basani kopanzana mobulu elala wana liege kombo na ntumba okoyeli mpe na mateya banda ya mibale mpe baza soki obali mwasi ndaya na vi na ye aza mwasi oyo alingaka bagangela ye te baza basi bakotami na pouvoir na kati na bango nde babengaka bango epa na biso bakalenga bakaji ye agangelaka na bana mibali ataza makasi te akoyebi soki nazobeta bapesa ye munoko ndaya aliaka makasa te ndaya ilifo alia mosunyi aza mwasi ya mokonzi wana eza deja na esprit moko ebala ye ya kolia makasa te boto na bandai bino nyonso boyebi oyo alingaka pondo aza te soki pondo ezali komona alia na ye moke atekeli bino boye me soki mosunyi ezali akolia mwa bula fufa moke boye na 4 bula miso akoti ya liboso ya mibali bakozolanda ya nazokosa ezalaka bongo ta mosusu okolobaki aza moyibi te kombo na ye eza bongo mushi aza mwana mwasi moko vi na ye mobimbi kozala toujours na baproblème sérieux akozalaka na kimia te ndayo yoki place bitum na yo bandela Élysée yo place bitum na yo bandela oliaka makasi makasi alebi makasi ese biloko ya banyama. Bien-aimé dans le Seigneur, makambo oyo ezolanda mutu par rapport ya kombo ya lati. Donc landela vie ya bakombo na tango oyo bazanga ba caprice te. Bazana ba caprice moko élevé. Parce que babotami na kata ba cérémonie. Baza bano yo babota na maka selon volonté ya ba parenté. Nde bazolo bake woyo na bala elengi kolanda yete na bala za lokolo kombo na ye kombo na elengi kolobedini liboma.